Atikala kozala camarade ya Wera na kati ya Wenge te. Blaise Bula atikala kozala camarade ya Wera na kati ya Wenge te. Bazalaka ba petit so bafandi JB na Wera bafandi boye, bango bazalaka kuna. Lentole moko na madesu na ye bien ndenge ni bien ndenge Nicole ma bango bazalaka ba petit, bango bazalaka wana ba Adolphe wana ba petit ba Wera. Azalaki premier moto azalaki avant repe banda moto anoki esombela Wera Fanta, yebaka Wera alingaka Fanta mingi. Azalaki esombela Fanta, balabala nsima to ya nini? Mama oyo batindaka bino bofinga yango oyo. Kasi bazobaka makambo oyo ezalaka mpo bayeba oyo motu lelo akomona bafinga. Talaka moto aosala video atanga ba legende, ye legende. Zela ndenge babeti aye Wera na nzembo ka voyage. Voilà. Wera aye na nzembo ka voyage. Zela nazongisa yo, nazongisa yo. Oyebi question te. Ah, soki nyonso ba voyage, nzembo oyo eza clé ya Wenge mobimba, c'est Kala Ibwingi, c'est Werrason. Et ce voyage eleki Kala Ibwingi. Animation. Eza nzembo. Mais nzembo eza clé ya Wenge, c'est Kala Ibwingi ya Werrason. Okompare na voyage. Wera banda koyembisa Adolphe. Bango nyonso, bango nyonso. Wera bango tout. Ayembisa Adolphe. Bango tout. Ah. Toza na studio te. Taka pepe kala, prof pepe kala silika kinga. Osabi moko lokota silika. Pepe kala ni eh ah nazoma makambo kozala bien te. Ayala tokoto kimi. Pepe kala ya après midi. Nzoka ezali kokima voix Adolphe. Oyo bio mpe boye te. Vie ake na ye mpona makambo te, ake mpona yo. Adolphe abanda sikoyo bakoyemba ya babongo. Lokola moto ana kati ya tona mai. Nzambe wa maboso na wa kuna muna oyo oyo iye iye. Eh dimye. Bato bagangi oyo abi te calme ya koyemba. Calme ya koyemba. Nini nayembi bien, abikanga monoko. Kotolo susu ozolo bazotuna so oyembi bien. Tala tala kabala so tobeta yango masolo tokosisa sikoyo. Ayemba bongo. Nzambe maboso na wasala kubuna hiyo hiyo hiyo. Asi wera bien nini nayembi bien. Kama monoko na yo. Yo bazoloka bakotolo ozo tya so na avi nayoki nayoki. Sote Marie Paul. Marie Paul, Marie Paul aloba Wera aza mabe. Adolphe alobi Wera aza mabe. Blaise Bula alobi Wera aza mabe. Didier Masela alobi Wera aza mabe. Ngai lelo nandimi mpe Wera azalaka mabe. Wera change mpe comportement na ye envers bandeko oyo azala na bango. Wera azalaka mpenza moto ya 12. Merci. Jamaïque mabinisi biso te na maison mère. Ok. Jamaïque abinisa biso na biloko ya kala. Jamaïque aosala mingi mingi interprétation. Aza ko interpréter ba biloko oyo ya kuta. Mais ya ye moko nanu cachet ya Jamaïque ye moko na maison mère. Empreinte non bato ba comprendre yango. Tozoyebana te sikoyo yango mpe question ngai nalinga na mituna. Eza problème ya Wera ye moko akoka sous générique te to eza ba animateur oyo Wera azozwa nde bakoka générique te. Nayebi te soki wana bato ba ba ko répondre nga. Magoda eza ba eloko moko bato balinga yango da troupe ya bêtise. Oh. Magoda ya bêtise. Ndesi nga David oyo me maswa ba ba na poto te. Mo wana si je me trompe pas, nayebi ke euta na bata poto. Ah, akobeta magoda, akobeta magoda. Donc oyebi langage codé. Eza langage codé. Donc sikoyo ezalaka yango na ampleur moko boye. Ezalaka yango na ampleur moko boye. Magoda, magoda, magoda. Donc le monde entier ezalaki na ampleur. Lobeso na minute oyo bato baza na posa na ye. Voilà. Sikoyo après après magoda. Voilà. Lobeso azobule nini? Voilà. Akokende wapi? Akosala nini? Na ba genre soit de émission aussi lodale azwa temps ya kobimisa eloko mosusu ekoleka magoda. Donc bato mosusu ba bêtise wana eza nango normal, abanda kokanisa kangisa yango ntango magoda ezosila atiela biso eloko mosusu tellement aza musicien. Voilà. Azongela cope na ye. Est-ce que eloko kaka bato bakobenga moto mpona magoda? Ah papa, toyebi ke Congolais alingaka makambo ya salite mingi. Tala omona ke tozala ba député responsable, omona bandaka bazobenga na parlement député Mabindi Kolobo. Tala mboka bato bafandi na TV bazozela mpo baluka député komo Mabindi Kolobo. Donc Congolais alingi makambo ya salite. Sikoyo biso sikoyo touti kobeta arène na Grand Paris, tobeti yango na makambo ya salite te. Donc toza kutu na ntina ya koluka ye te. Merci encore une fois encore à la grande famille, voilà, d'être toujours scotché sur votre chaîne que vous aimez beaucoup. Voilà, donc aujourd'hui on est là, nous analysons toujours comme d'hab ensemble avec VK News et Masolo Yabalabala. Voilà, parlons de tout ce qui est comme actualité en ce net moment, qui domine, voilà, cette annulation. Il y a cet événement, il y a Hippodrome, il y a l'artiste Koffi Olomide. Déjà, nous allons vous confirmer si réellement avec cette vidéo choquante avec l'artiste Koffi Olomide, lui-même a passé dans cette émission pour que azwa vidéo ça la bien avec ces trois éléments, tout ça, le plateau na biso, il y a Masolo ya Balabala avec le roi de la forêt. Déjà, je vais vous signaler que le 18 octobre, déjà, la Adidas Arena, on ne sait pas si ça sera double Adidas Arena avec cette équipe de l'aide encore, il y a le roi de la forêt, Wenge Musica Maison Mère. Déjà, papa chéri se prépare pour cet événement. Déjà, boyebi Rataki na ndenge ya Paris wana, cette grande équipe ya Wenge BCBG eza déjà na ndenge ya Paris, rien que mpona kofixer date oyo monde entier ezozela pour ce rendez-vous au monde entier oyo baza na nzala ya papa chéri. Déjà d'ici là, ozala bongo na Paris. Disons merci et bravo à cette grande équipe de rêve ya Jet Set avec Ferre Gola les Padres et surtout pour cette réussite. Le autre Mercato m'a avec David Wembe et les commandos brevetés, il y a le roi de la forêt. Voilà, donc merci à cette beau cadre déjà oyo boyebi, toliaka awa, tomelaka awa, plaque da banda, référence à ville, référence à Luanda. Alors partenaire, bato basoutenaka biso na émission oyo, merci Olivier Ngombo Makila Bizombo, merci à Tonino Museo Garde-robe à Zurich, Switzerland de Mapoko. Merci Olivera et surtout à Victor Ndala, Donatel Ndala, Chantal Olivera, Grandam. Il faut dire un grand merci aussi à Bia Prenza Mezaye. Bien merci. Kimbangu, voilà, donc merci à vous depuis Kinshasa. Et bon séjour à vous d'ici là, aux abonnés à Dubaï, osala bien. Grâce toujours. Ya mosala na yo, Dabi plus que Satan. Ça la bien. Voilà David Yombe, tout au monde exclusivité. Il y a Image, le roi de la forêt et son équipe dans le studio. Voilà, bah générique, oui, tu vas ba témoignage, ba solo la bien. Ou pépé, ba vague nango. Est-ce que ils ont maintenir toujours ces deux derniers temps, tout le monde featuring ya roi Sabo na Jamaïque? Est-ce que ba générique tu ebelaka Wenge? Malgré commando profiter pas aux interventions, est-ce que ça va bongo? Tout le côté générique là là, non, toi, départ ba tout le temps. Merci beaucoup Kabalo, Carlos Kabalo. Donc voilà mon ebele zalaka zalaka tozalaka zalaka quoi. Voilà. Bien et merci beaucoup na batutu oyo balingaka David Wembe Masola Balabala. Donc nga mpe nalingaka bino na trop, batutu baolanda biso. Donc baeli bavita, donc cameraman na biso Cross, donc tozalaka zalaka mpena ekosala bien. Bon, wana eza copa vie. Wana mpenza eza copa vie. Ti lelo, parmi bato babetaka générique na Congo, Werrason akoki kozanga te. Aza kaka, mais malgré que asali mwa réduction, kosala dise toloba vérité, e asala mwa réduction par rapport ya bagénérique ndenge toyebaka mpe mpenza soki abwaki osanti mpenza ke oui. Donc ve banda ozala ba 2 semaines te, donc une semaine to 2 jours avant une semaine déjà kutu mpe bagénérique nde banda eda kokangakanga. Mais bon, nayebi te ezozala obstacle to problème pa ya baanimateur oyo azozala na bango mikolo oyo to ezozala nini, po bato babwakaka kala, exemple comme Bill na Celeo, tozozwa Bill ntongo bango bake babrigade, bagénérique na bango mpe ekangaki. Baroi David. Baroi David, bagénérique na bango ekangaki, mpasi yango, oui, bagénérique na bango ekangaki. Mais na ndenge mabe te, banda Jamaïque aye, toyebisa ye boye: Jamaïque mabinisi biso te na Maison Mère. Jamaïque aobinisa biso na biloko ya kala. Jamaïque aosala mingimingi interprétation, aza kointerpréter babiloko oyo ya kuta, mais ya ye moko nanu cachet ya Jamaïque ye moko nano na Maison Mère. Empreinte nono, bato bacomprendre. Tozoyebana te. Sikoyo yango mpe question ngai nalinga na mituna, eza problème ya Wera ye moko akoka su générique te, to eza baanimateur oyo oyo bazozwa nde bakoka générique te? Nayebi te soki wana bato bako répondre nga. Merci, voilà, on est avec Adrien. Il est là, donc il est mieux placé à éclaircir biso. Ton opinion par vis-à-vis à ça? Vraiment, na profite kopesa nanu bato tu balingaka biso mbote, bato balandaka biso, et puis ye moko le roi de la forêt kota azali na mama Sideji Masaki Ngiama. Eloko moko na kotalisa na makambo bolobi ya générique. So totali bagénérique oyo olobi ke babili babeta, babrigade babeta, baroi David babeta, baprince baye, babercy, banani banda kotravailler trop générique système ya live. Yayi kokóma na temps moko boye, le roi de la forêt andobeta sous générique ya live te, oyo bato bamesa yango bakaka kaka. Lelo ekoma biloko moko boye, tundundundundundundundundozoma biloko wana, bagénérique ekoma echangeaki. Mais lokola bamélomane na biso bamesana trop na générique ya live, yango moni le roi de la forêt abi tour oyo kasi lokola bolingi live, azongiseli bino live, ndenge babeta bakibwisa pipa, nde babeta basolola bien, nde babeta baintervention rapide, nde babeta bagénérique nyonso oyo ya maison mère. Nga mpe na ndenge na nga, oprese aza na ye mokonzi na biso, mais na ndenge na nga, na ndenge nayebeli générique na biso, ezalaki trop esimbaka na live. Kobeta house, toyaki kokota na kobeta générique lokwa na house. Afro. Baafro wana, ozo comprendre. Donc ebandaki vraiment, bato ebandaki mpena tokoloba nini, kokanga mpena bamélomane na biso mingi bien te, mpo bautaka na mai moko babesana nango déjà biloko mo biso tobesana yango wana. Mais tour oyo, lokola le roi de la forêt bopesa ye chance na ndenge azongiseli bino live oyo bato basengaki, bato akompanaka no fo live ebetama. Sikoyo tozomona mosala sikoyo ya bana na bajamaïque, baroi sabo, bokocomprendre sikoyo ke bakobwaka sikoyo biloko na bango ndenge bolingela basebe na wenge beta. Donc toza susu na temps kutu te ke tolobaki oyo boye na boye te. Bakolo générique, okokota fête nyonso ya bamusicien congolais na bar, soki bakobeta 10 générique, yebaka 6 ekozala ya biso, 4 bakaboli bango nyonso ekotika. Donc wana kuta ata tokoloba ndenge nini. Donc so okoti na kati ya bar nyonso, boîte nyonso partout na monde oyo ezaka africain, esika asalaka fête na ye, yebaka soki babeti ba 7 ya maison mère, so babeti 10 7 ya maison mère, bakobeta ata 8 nde ekotikala, bakobeta ya bato batikala. Biso kota générique bobangelaka biso te. Lokola ye moko le roi de la forêt alobi ke azozongisa bato na système ya live, bokoyoka na bino. Depuis la concert ezonga, parlons toujours des animateurs. Tomona perfection eza lisusu te nde ezalaka kala, nde toyebaka babile, nde toyebaka batutu kaloji. Toyebi ke chaque année générique moko ebimi, no soulever le mot très important. Ah, toyebi belaka générique wana ekangi année, et puis cri wana na bana mike baoyeba yango. Alors lelo lobeso oyo azalaki négligé pendant tout ce temps auprès ya administrateur ya Wenge Musica Maison Mère, mais lelo na participation na ye, tomoni na événement héritier a importé un plus, cri moko ya bloki ya magoda oyo ekangi Paris, ezokoka kolongwa te na tous les événements oyo bato babeta. Quel est le secret oyo trouvé par lobeso na analyse nini kosala oyo abimisi lelo monde entier eza bouger par rapport ya un plus oyo apporté na générique oyo ekangi monde entier? Voilà, magoda. Bon, nga mpo na nga, magoda eza da eloko moko bato balinga yango da troupe ya bêtise. Magoda ya bêtise. Ngesi nga David oyo me maswala balaka na poto te mo wana, si je me trompe pas, nayebi ke euta na bato ya poto. Ah, akobete magoda, akobete magoda. Donc toyebi eza langage codé. Donc sikoyo ezalaka yango na ampleur moko boye, ezalaka yango na ampleur moko boye, magoda, magoda, magoda. Donc le mot non teme ezalaki na ampleur na ndenge mpe artiste, bon, artiste bato moko mpe babulaka, abule eke nango mpe bien. Mais nga namoni yango sikoyo mabe mingi mingi. Mpona nini? Cri éducatif. Donc nakoma kuna cri te, mpo eza nango normal koyemba mwa besanita mpe yango, mpo esalaka mwa bien, tolinga yango nde satrice alinga yango. Yo kuna parle même pas. Donc na bato mpe baotala biso cope na bango mpenza, donc tolingaka na biso yango. Sikoyo nazalaka na contre bachallenge. Ndesi nga naka contre yango obe na bayembi yango te. Mais tout le monde déjà obima. Nana ebimi te, toyebi te eza featuring ya héritier na lobeso. Na lobeso to eza nini. Naozonga na exemple ya JB. Tous les cris ya JB oyo esala succès na concert, soki ebimi na album succès te. Esimba te, esimba te. Soki nazomona comme si magoda yango ndenge ezokendele na moto makasi boye, soki ntango bango bakoproposer biso intégralité nango, ebanda no ndeni okoza so na posa toyoka début nango te, tonozelaka magoda. Donc c'est que héritier oyo bakosala na nani, esengaka magoda wana. Mais c'est à féliciter. Artiste azongi, c'est ça aussi oyo biso mpe tobandaki koloba, monsieur Banda Diola na yesa motema mabe. Artiste azongi, voilà. Artiste azongi. Oyo tolingaka événement wana esali. Esali bien, esali ye bien. Ye azongi, mais roi David akufi susu, atiaki su na nani ntango mibale na ye azongi. Roi David akufi, roi David mpe place aza, aluka ata makaka, aluka ata makaka moko boye mpo ezongisa ye. Mais c'est à féliciter, c'est à féliciter, eke bien, eke Est-ce que bien. Lelo le commando breveté adresse à les sénateurs moko oza molobeli ya Wenge Musica Maison Mère, est ce que lelo par rapport ya savoir faire boza na événement ya monene oyo eza na Adidas Arena, ocommenter soki lelo bafanatique basengi peut-être demande na bango na cri wana, lelo aza mpe moko baanimateur lelo par rapport ya bainvité bokobengisa, est ce que lobeso aussi par rapport ya tanto eleka batiraillement, tout ça, akozala mpe invité d'honneur parmi les animateurs bakoya comme surprise na kati ya Adidas Arena? Est ce que eloko kaka bato bakobenga motu mpona makola? Ah papa, toyebi ke Kongola alingaka makambo asali te mingi. Tala, omonake tozala badéputé responsable, omona bandaka bazobenga na parlement député Mabindi Kolobo. Tala mboka, bato bafandi na TV bazozela mpo baluka député komo Mabindi Kolobo. So Kongola alingi makambo asali te. Siko biso sikoyo touti kobeta Arène na Grand Paris, tobeti yango na makambo asali te te. Donc toza kutu na ntina ya koluka ye te. Donc ye ezalaki mawa, Héritier asali kalamusa bango bakufaki déjà, bande koanie baconcert ya baninga, mais nzoko bazalaki na susi kaka babenga bango Héritier mpe mona bato babi te boya. Wa David lokola ayaki na batembe tembe na ye, elalisi ye na mabele. Ye abeti mwa eloko na makambo asali, tomoni moto nyonso asepela. Mais soki abaki asala cri normal boye na orchestre moko, asala yango te. Bwana abeti yo faux patron o boye na boye ti bakekanga viole kuna na bakindu esika akendaka, ozo comprendre? Mais atikala kosala eloko te. Mais ntango amoni kaka moko ekoma esimbami kaka na makambo asali te kuna, daya député ya pamba da babengi kaka kombo honorable Mabindi Kolobo, aza bato nyonso babengaka ba honorable Patrice, babengaka honorable Emery, mais moto akipaki aza te. Lokola mboka na biso esepelaka trop na makambo asali te, yo monaka bapublier mutu, bapublier mutu mutakala, momona mwana mwasi asenga amona mutakala ndeko na ye, ye ozala moto tindela nga mpe, mais kasi aza mwasi lokola yo kosala motu. Donc mboka elingi makambo asali te. Donc biso kuna so obetika eloko eza na kaka fungola ye namona ndenge ezali ye oluka esa sérieux. Tozwi nani oyo, nani oyo, mwana oyo atosa mpe sikisa bakangaki yo, nani oyo, Momboshi, ntango abina kati rouge libanda chocolat, mais eza na banzembo ebimaki eza bien koleka nzembo wana. Bato bakela oyo wana bazosepela betise tya mosapi na tomboli yo ekangi koleka na baalbum oyo ebimaki. Bato bazopréférer bayembaka na bayokaka na bango makambo ya sali te. Lokola ye mwa ligoda na ye na ye après baso après ligoda pone aza lokola atelemeli wana, mikolo akomi lolendo nayebisa koleka na te. Na basapele eloko adresse asulevawa. Donc lobeso na miniti oyo bato baza na posa na ye. Sikoyo après magoda, lobeso azobule nini, akokende wapi, akosala nini? Na bagenre so émission aussi lobele azwa temps ya kobimisa eloko mosusu ekoleka magoda. Donc baki mosusu ya babêtises wana eza nango normal, abanda kokangisa yango ntango magoda ezosila, atiela biso eloko mosusu, tellement aza musicien, azongela cope na ye. Merci beaucoup. Merci, j'espère que vos commentaires ça fait plaisir dans ma page, dans ma YouTube. Voilà, donc de l'autre côté, avec cette duo d'enfer, il y a Masolo et Balabala et VK ça nous fera plaisir. Voilà, merci aussi à celui qui appelle dans tous les temps, Plaque Nzanza, voilà. Donc, Plaque, Plaque Nzanza, de tous les temps. Donc, des longues dates, voilà, donc c'est un plaisir. David Wembe, Masolo Balabala, et autant la caméra, au moment de la sortie médiatique, il y a l'administrateur ya Wenge, tel qu'Adolphe, Julien Piana et les autres. Mais tout le monde a souvent, le roi de la forêt, moto batetaka trop, moto ala 12, moto atindaka bato bafinga bato. Mais ye soki aleki, tomonaka azalaka na vraie face étant qu'ambassadeur, toyebi ke aza bon terme na bandeko na ye. Mais a tomonaka basortie médiatique ya tel que Adolphe et toleka dernièrement, commentaire nini kosala na intervention na ye oyo azo accuser ndeko na ye directement ke atindaka bato bafinga bango, ba JD, baBlaise Bula et les autres, voilà, administrateur ya Wenge Musica? Carlos Kabal, na ndenge ya mabe mpe te. Voilà. Nga moko mpe David nakomi komiluka komituna nayeba. Yo moko. Nga moko mpenza naluka namiyeba. Na Wenge mobimba non. Wenge mobimba totiango mobimba. 4 x 4 mobimba. Wenge mobimba 4 x 4. 4 administrateurs nde bazala bongo. Voilà. Na bango nyonso wana moto azalaka mabe ezalaka Wera. Na Wenge moto azalaka malamu ezalaka Wera. Na Wenge moto asalaka bato mabe ezalaka Wera. To na Wenge moto asalaka bato bolamu ezalaka Wera. Lelo nga mona nalingi nayeba na bato oyo totalana na bato balandaka biso bameka na koexpliquer biso. Blaise Bula soki aleki na TV alobi Wera mabe. Voilà. Adolphe aleki na TV alobi Wera aza mabe. Des personnes déjà. Oyo moko Wera soki aleki na TV soki asala nini? Roger Nganga aleki abi. Roger Nganga aleki. Accusé kaka Wera. Yanga tiela sike poisson. Oh. Didier Masela. Bango nyonso problème na bango ezalaka Wera na ndenge ya mabe mpe te. Lelo mpe soki tolobi Wera aza mabe tosali par rapport ya ba propos oyo bandeko na ye. Voilà. Bon, tomikosana te, babiso bato tozalaka mo mosika na bango. Bato bayebi bango. Marie Paul, soto Marie Paul. Marie Paul, Marie Paul aloba Wera aza mabe. Adolphe alobi Wera aza mabe. Blaise Bula alobi Wera aza mabe. Didier Masela alobi Wera aza mabe. Ngai lelo nandimi mpe Wera azalaka mabe. Wera change mpe comportement na ye envers bandeko oyo azala na bango. Wera azalaka mpenza moto ya 12. Merci. Wera na ndenge mabe te. Vede na finda. Change mpe comportement na yo. Change mwa ndambu, change na ka wana nde nalobi lelo mpe tomona te ke heure moko mpe Wera azalaka mabe. Bon, trop c'est trop, bato tout kaka na komba Wera, kaka na komba Wera. Mabe balobaka limanga oyo etela yango kaka nde moto babambaka libanga. Mais keba mpe mwasi azemi na manga etela esimba te. Ok, faut manga mobesu. Faut manga mobesu. Voilà. Sikosala mpe Wera oyo moko balaka nde manga mobesu, donc asali Adolphe likambo mabe. Yango wana Adolphe ayo koloba. Po soki otali eza na moto moko mpe omona Adolphe atindaka ye afinga Wera. Baza te. Soki bazala kala na kilelo na temps oyo bon Adolphe ya bango musique ekoma deja mwa problème mpona bango. Voilà. Yango wana le mosusu mpe bon likambo moko tokozonga mpe na biso na deux volets. Bon kotala Wera ti lelo ba Wera na JB ti lelo bakombo na bango ezalaka. Existe toujours. Ba Adolphe yango na kombo ezalaka te. Blaise Bula na musique kombo eza te. Mais ake dembela na Sokoda. Po kaka kombo ezala ebenda ye na mwa musique. Po nzembo eza te ya kala. Baza na ba œuvre na ezali. Ya kala. Musique sikoyo ya kala ezalaka te. Ya kala ezalaka te. Eza œuvre. Te moi actualité, moi actualité. Azosala remix ya ba nzembo ebele. Azopesa mpe mbote na na Fally. Voilà. Yango nde te sikoyo musique. Sikoyo komona nde mosusu Wera tout le temps abeti mwa boye, akotaki mwa boye, mwa concert moko boye, pa président moko boye, pa gouverneur moko boye, nde mosusu mpe esalaka bango mitema mpasi. Donc soki nalobi Wera aza mabe, c'est que bandeko na ye wana mpe baza mabe, nakabola bango ata bongo. Voilà, merci à vous, nos collègues internet, ça fait plaisir. Le commando breveté, vous avez mieux placé à éclaircir sur le point oyo, oyo monde entier, et ça pour se poser tant de questions. Tel que David dans sa intervention là, comment la sortie médiatique il y a Marie-Paul, comment la sortie médiatique il y a Blaise Bula, Adolphe Dominguez, notre porte-parole, le sous Roger Ngandou Oti, pour obimisa message moko oyo eza très choquante. Voilà, analyse nini osalaka eza na ba acte nini oyo le roi de la France ala ba frère na ye oyo lelo bato nyonso bakondanaka ye ke aza malin, aza motema mabe, aza moto ya badouce, atindaka bino tel que yo papa boye batindaka yo bofingele bato. Voilà, réponse na yo kozala nini, le commando breveté? Premièrement, na kotalisa yo Carlos Kabalo, nakoyebisa bino eloko moko, Wera lelo aza mabe mpo aleki bango tout. Wera so aleka bango tout te, alinga aza moto malamu. Rêve ya bato tout bazalaka na Wenge wana, surtout ntango Wenge epanzanaki, bazali na posa le roi de la forêt akemba. So ba comprena moto oyo bakaniselaki mabe, bazelelaki échec, adribla bango. Yango moni lelo elekela bango, fo bayaka na ba message ya mabe. Ndeti motu lokola na kati ya Wenge atangela wana aleki Wera na ba trophée. Nde bazala bango nyonso bakabola, moto moto asala orchestre na ye. Na abeta baconcert ya succès koleka Wera. Mais na baœuvre JB Ozokende malembe. Eza na album moko te awa. So toya ata tolongo na kaka Kinshasa, toye na Angola, oyo biso bangole bakoyeba ya Wera lokola kibwisa mpi koyebisanga na ya BCBG. Nzelo ya album ni ya JB bayebi ya Titanic. Ah papa. Bangole bayebi Titanic. Likala moto. Yokana nakoma nzembo, batya ata moto ya monene te, batia ya likala. So bato bakoyeba ngo ndenge. Mais awa na Angola toyebi ke eza na so tosenga ata na baseben, basengaka mibale. So basengi lwa te, basengaka kibwisa mpe bisi. Tozotala moto oyo aza na makambo basala bango trois, bazelaka échec ya Wera. Tozalanga wana na stade, papa, ata oza moto awera te, tozalanga wana, tofanda, totala baadministrateur bazokɔta bango nyonso, bato bazoyemba na stade. Nalobaka yango na bémission nyonso nasalaka: bamama, Wera ye o Wera ye. So bofandi bino nyonso, bozoya, me bomoniki bazoyemba motu moko. Bagrand chanteur, soit disant bozo bagrand chanteur, babeti nzembo ya Kaskito, tout le monde asala vocal na ye. Nazoloba Nzambe likolo, eza na moto atelemisi bato na vocal na ye. Mais ntango oyo balobi kaka ata bafingi nga, basisi ba vocal te, bastade eza etelema. So bino bagrand chanteur banani, Wera ayebi eloko te. Bozotala siko moto azosala makambo abo, okolingi ndenge nini? Adolphe na maison mai, Wera akomisaka moto ya mabanga. Soki alingaki mawera atelema kaka François de Gaulle, ye biloko azosalaka yango wana. Balance nini? Soki nasaka vocal, Wera atelema Vincent de Gaulle, so akolinga Wera ndenge nini? Baza na baœuvre ebele. Kizala. Baœuvre ebele, soki oyoka baœuvre, voyage ezali. Voyage wana eza nzembo mawa po parce que bakanisaka to bazalaka ensemble. Na ndenge babeti, Wera na nzembo kaka voyage. Voilà. Wera ana nzembo. Nazongisa yo. Question te. Soki nyonso bavoyage, nzembo oyo eza clé ya Wenge mobimba, c'est Kala Ibwingi, c'est Werrason. Ese voyage eleki Kala Ibwingi? Eza nzembo, mais nzembo eza clé ya Wenge, c'est Kala Ibwingi ya Werrason. Okompara na voyage mpo moto epesa makambo Wera na baidéologie bapentagone, omona balata bapentagone aye système akala Ibwingi ato ezoleka, etiki milinga. Nzembo voyage etiki eloko yongo ti moko bandela ngo 5 fois. Ozokomprendre, ezosimba kaka voyage ya KN kuna ekomi voyage omemeli nga Remi ya echanza bandenge ebele mpo ayeba sasa voyage ayemba te. Werrason de donc talaka makambo bapoison komaka ntongo kaka bamoni Arena Grande, esimbi Arena Grand Paris, moto epesi bavertige oyo te. Mais Werrason, baningani basali makambo, abetela bango ka maboko, esili. Balingi komona te. Blaise Bula alinga akufa. Rigen asali album mwana mwana bato mpe asera place azali. Babeti pondération 8, mwana na Rigen asimbi na bavocal na ye na ba7, esimbaki album wana. Bazwi contrat poto, betiaka bakosa ye, akenda te. Bango bake poto, ntango bake poto, bato bamoni Rigen te. Orchestre momba, bato bakomi bapeintre, bato bakomi ye moko to Blaise Bula akomi kosala na échafaudage na ndenge orchestre momba etikala na ndenge aye kozonga ye moko. Banda azonga, Nzambe aye kosala, ye beta nzembo nde moko etikala le 8 mars wana Saint Valentin. Bo bakasalaka soni donc ata na vis-à-vis apamboki ke Blaise Bula beti. Donc asali nini yango ata na Congo ya moke? Blaise Bula beti na bango nyonso nde batikala. Nani azobunda oyo? Tomoni kaka tobeta baconcert na balondres, ndenge Wera abeti deux fois na Londres, azonga abeti Paris bientôt. Soki bien na mwa kaka toza sokende obeta, abeta na Belgique na nini oyo na café de Couleur Café. Couleur Café. Couleur Café, oui. So abeta na Couleur Café awa, so alongo na Couleur Café le 18, toza na Arena. Nani ozoyoka? Bango nyonso azosala makambo. Si babeta na États-Unis, omonaki plein kaka si babeta na États-Unis. Concert apla kaka. Abeta na États-Unis, na Portland même, asali tournée ya State. Esimaka te, nga nakolobela yango te concert wana. Donc makambo wana fo tuna bango bien. Blanchard Mosaka, po Blanchard Mosaka akosaka te te, moto akobetela véritable baconcert babetaki. Est-ce que lelo David Ewembe, je ne sais pas si la question après question ozwa des autres yango, est-ce que lelo Werrason, le roi de la forêt, David Ewembe, nous omona Sankara, Papi le Prince, Adousa le sénateur, j'espère que ozalaka na bango nyonso, est-ce que le roi de la forêt atindaka bango bafinga bato na TV? Tozalaka stratégie na bino moko bosalaka mpo bolelaka na Mais nayebisaka bato eloko moko na deza lokola obimaki kabala, okomi na balabala, oyo okuta papa na bino bazopapole bambata to bazofinga tata na bino na individu moko atelemi azofinga ye. Oyo o agir tosala réaction moko boye, faut papa na bino aloba ke Kabalo ozomona nde baofinga nga te. Kabalo omoni avant kutu ye alobaka nde okuti kaka bongo mbala moko okoya mbala moko yo tu soki moto ana makasi abeti yo. Eza te ke lelo nga so nafandi nayoki mutu moko aye alobi buzoba na komba le roi de la forêt, nga avant aloba le roi de la forêt nde toza bolemi soki tokosala ba 3 mois tobengani te. Ba 3 mois 4 mois mpe nabengi le roi de la forêt te, tosololi mpe te. Oyo sikoyo akobenga nga ndeni soki nga nasala likambo na nga oyo eza cope na nga nasalaka na kati ya orchestre. Donc soki namoni moto aye na ye na ndenge ya retour, retour na retour, donc faux. Donc soki ya nango makambo ya kimia, tosoli na kimia. Soki eza makambo ke bango babandaki ya biso mpe fo tobanda, tofanda. Ntango Sabalo na ndenge mabe te, papa, intervention eza yango kaka baleader nde batindaka bato bafingela bango bato. Baleader? Oui, poso otali tous les mutu oyo afingelaka leader wana, mutu leader wana ayebi ye. Leader wana ayebi Adrisha afingelaka, adefandaka ye leader wana. Wana baleader ya lelo ya 5e génération na bino baza. Non, non, nalobi kotinda te te te, kotinda te boye officiellement, officieusement eza bongo. Nga na commando breveté. Non, avant ozala commando breveté wana, moto apesa yo sani wana oyo biso tolobaka na portugais, moto apesa yo makila wana, eza ye moko Werrason. Sikoyo ntango apresentaka nga, alobaka nanga ke motu natikeli bino afingaka bato. Ete apresentaka yo, alobi na biso ke yo oza motu na ye, donc nyonso oyo okosala mpo na Wenge, ayebi yango. Ye ayebi yango. Problème eza kaka ye ayebi yango officieusement, otinda. Mais le roi de la forêt baza liboma. Tamoni eza bato balali, balamuki, moto asali eloko tatu chasement miko bandi kofinga motu. Ntango atala eloko nanga, amoni ke motu moko ayaka sabote, motu moko ayaka alobaki mabe mpo na ye, motu moko ayaka critique kaka petit. Nayebi ke wana chef de guerre apeti, alongola eloko yango, eza mpe makambo. Mais na ndenge mabe te, Carlos, moto lokola Adolphe, moto lokola Blaise Bula, afandi bamoni motu moko awera ofinga ye na likambo ya Adolphe na Wera, na likambo ya Blaise Bula na Wera, bato mosusu bakokotanga te. Normalement. Bakotango te. Kasi Adolphe na Wera bazalaka bino bozalaka te. Nakoma sikoyo, bakokota yango te selon bino bokanisaka nde baAdolphe na baWera bazala bacamarade na kati ya Wenge. Adolphe atikala kozala camarade ya Wera na kati ya Wenge te. Blaise Bula atikala kozala camarade ya Wera na kati ya Wenge te. Bazalaka bapetit, so bafandi jime na Wera, bafandi boye, bango bazalaka kuna. Lemsona mwa kuna madesu na ye bien ndenge ni bien nde Nicole. Bango bazalaka bapetit, bango bazalaka bavie. BaBlaise Bula bapetit na bango, baAdolphe bazali bapetit. Bamanda Chante. Bamanda kutu bana bato ya mike, me to babela bango baadministrateur wana. BaAdolphe bazali bapetit na baBlaise Bula, bazali bafandaka fandaka kuna. Bamanda kutu baleki kutu ya makasi. So oyo na sikoyo afanda, Manda afanda, kuta azali mpona madesu, alinga mpona madesu mingi. Tata ndenge tondi c'est bon, nana ozo comprendre. Donc nakoloba eloko moko to nde naoyebisa bino, bango tout na 4 fois 4 nde baza, bazala bacamarade te. Lelo nde ntango bapanzani, ekomi kaka komomona ndeti azalaka camarade ya Wera, omona ndeti azalaka camarade soki ya nani, ozo comprendre. Donc le roi de la forêt ayede bamusicien ebele na kati wana. Omoni ntango Wenge ezalaki ensemble, bazoyemba, babandi Wenge na bango, soki bandi kobeta masolo bamoko moko nde bayaka, bokosepela te yaya, bokosepela te, nayebisa yo. Bayaka ndenge nini yo mpe susu? Blaise Bula ntango ayaka, ye azalaka na ingénieur ya baréchaud, yango obenga wenge ingénieur, andobongisa baréchaud, andomonte baclimatiseur, ozo comprendre, na Ista mare oyo ayembelaka mama X, andoteka maloso na madesu na Ista. Mais po ye mpenza to bapesaka ye chance ya nzembo, apréféré ayembela nde motu ya malewa po akenda koliaka ne après classe. Ntango aye maison mare wa mare, baweka na bandale, batisala pena mbika mpa na bango. Blaise Bula azalaka mama na client ya mbika. Mais soki aye sikoyo, ayembaka banzembo nzela nzela, banzembo ya baekole wana, yaka ayemba nzela nzela, oyo natala benge yaka na okomasa wana pena kovo mabe ndenge misala vocal wana na osali wana na oyembaka no bien, oyembaka po ngani aza ayembanaka na badouche, badouche na batoilette, so nazosukola miyaka nao na pokwa, tokutana na place biso torepetaka, toyokonana. Oyo azwa Blaise Bula, bayembisa ye, bayoka babi ye mpe akocontribue na ye. Ndenge na bavie bamashiro bazalaka na babi te, ayembi bien, totia ye wana. Surtout moto ayokisaka bato soni na makambo ezaka nani? Adolphe. Adolphe lelo azofinga Wera, oye. Bayokelaka ye mawa, abanda kokabela moko ya maison mère, ezalaka bachemise. 24. Ye azalaki batindi bachemise na bandeko na ye, omona yeli bango bachemise. Ntango ye kosengaka ye manzembo ya voyage, kabalo kosepela te. Osepela te, komozali na belle voix, deuxième voix, deuxième clair. Première fois ntango ayembi, bato nyonso bazala bafanatique ya Rafa Bunjeki basepela. Obi Rafa Bunjeki wa Brazzaville. Obuka ndako na ye. Oyotenza kule perenge wakutuka moko esolo. So ta sikoyo Adolphe abanda sikoyo bakoyemba ya babongo lokola moto ana kati ya tona mai nzambi wa maboso na wakuna muno dimie, bato bagangi wera bi te, calme ya koyemba, calme ya koyemba nini, nayembi bien. Abikanga monoko kotolo susu, ozolo bazotuna so oyembi bien. Tala, tala kabala so tobeta ngo masolo, tokosisa sikoyo. Maboso na basala kubuna hiyo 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 asi wera bien nini, nayembi bien kama monoko nao yo bazoluka bakotolo otya so na avi nayoki nayoki. Bakosi esiko lokwa mafani batambolaka na ye menaki diba lokwa babeke no ye mpe azalaki na misusu, azali na motu nde na kati ya Wenga nde opesa mwa bachemise, bakomotambola na ye. Ozo comprendre? Donc le roi de la forêt, soki lelo bana wana bazonyokama, baFerre, Ferre aza moto même le mosusu na banini oyo, album oyo Pentagone mayemba. Ozo comprendre? Mais ya kobengana, donc kuna ezalaki voix likolo oyemba, donc faut Wera mbunda bitumba. Le roi de la forêt. Nayebisa yo, bamanda chante bayebi ke soki bayemba na baorchestre na se Wera. Ah bon? Yo yemba wendekela ozola kala ye oyembi ténor, kote tozalaka na ténoriste na kati ya orchestre, oyemba yango te. BaFerre babengana bango ya kobengana. Ozo comprendre? Ferre chair de poule. Baconcert mosusu mwa penake no Wera ye pene okota pene Ferre na se ya matisi ya bise mata yemba peti na ngai. Ah bon? Ozo comprendre? Yango omonaka na mosusu bajola ba Blaise Bula oyo natikala komona Ferre na Wenge te. Jalousie wana ezalaka, bayebi ke kiri na bango banda kolinga te Ferre ayemba kote na bango, bango bango babimisaka malamu. Ozo comprendre? Mais baFerre bazalaka déjà, mais bakuta bitumbu ezalaki place wana nana kotikela micro yemba. Mais lokola le roi de la forêt azalaki moto amaka, bandaki koencadre bango tu wana, baAdolphe wana bapetisa baWera. Azalaki première moto azalaki avant repe banda moto andoki esombela Wera Fanta, yebaka Wera alingaka Fanta mingi, esombela Fanta baba na nsima to ya nini. Mama oyo babatindaka bino ofinga yango oyo. Kasi bazobaka makambo ezalaka mpo bayeba oyo motu lelo komona bafinga. Talaka moto aosala video, atanga balégende, ye légende, Ferre légende, Fally légende, atangi bato na ye, abi na suki awa biso nde balégende na vie na ye ya miziki. Apa nzembo moko bapesa ye ya voyage, ana nzembo lisusu bato bayebi ye. Irene. Irene. Nzembo shela kutu banzembo to ayemba na ya bato. Non, mais Adolphe akisi banzembo ya bien mpe na maison mère. Nayebi yango te. Mosapi moko. Lokotaka te, oyebi na studio nde Wera nyokama. Okoloba nini? Omoni eza Wera banda koyembisa Adolphe. Bango nyonso, bango nyonso. Wera. Bango tu. Ayembisa Adolphe. Bango tu. Ah. Toza na studio te, taka pepe kofa pepe kala silika kinda osabi moko lokota sili te, nazoma makambo kozala te te kimi oya après midi, nzoka ezali kokima voix d'œuvre oyoka bio mpe boye te vi ake na ye mpona makambo te, ake mpona yo bongisa. Ezalaki une semaine kapa kokoyeba eloko na mosapi moko lokotaka sili te, na mosapi moko sili te. Tosaka na Wenge, yebi bavérité, badote bakofana balobela baWera te. Intervention esali bien. Akoloba na Wera nini? Esali biso plaisir. Mutayemba akofinga Wera par rapport à quoi? Wera aza nani? Mais quand même, ozo reconnaître que lelo le roi de la forêt pose courage osala Wenge Musique à maison mère, David Ewembe eza parmi bato batya Wera coup de pouce, force eza Marie Paul. Lokuta. Wera aza moto atindika chakal. Beking Kester. Oui. Beking Kester emenea, c'est vrai. Marie Paul asimbaka bosani taka moto ake panganga po azakisa miziki, asengi ya bakatiere. Lelo ezalaki azonga aleki kaka bato nde bakati babino, bato bazolanda ye akisi asimbaka yango wana, bato basimba bakisi bakoma na basuccès ya nini, ye asimbi kisi akatie. Est-ce que après Tolobaka nobundabunda na podium boko kuna ete kasi otemaka ndeko na Adolphe. Après séparation ya Wenge, Marie Paul azalaki na succès koleka le roi de la forêt là. Azala na succès te. Marie Paul. Non, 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 tobeta histoire vraie. Voilà. Wera akuta Marie Paul na Na succès. succès, voilà. Na Congo, Nga nayebisi yo. Na Paris. Nga nayebisi yo. Non. Histoire te. Nga nayebisi yo. S'il vous plaît. Na ndeti na eloko nini? Werrason, Marie Paul alongwa Wenge. Baloba na bango bakoya Kinshasa te. À partir ya Poto, banzembo ya El Paris ebanda ya kobeta Marie Paul. Na bari koko ezaka ya ye te. Non te. Ezaka bango na bari koko. Simbanga na loboko na koko. Atusha, bato ya mabala baotala biso, bayebi ke Marie Paul azalaki leader avant Wera. Apesa yo son courage. Apesaka courage. Voilà. Marie Paul. Marie Paul. King Kester Emeneya. Marie Paul mpe. Courage moko. Marie Paul mpe. Wera kaka bato oyo basutena ye. Wera, Wera naye moto atindika tiakali. Tondimi yango. Ah. Tondimi yango. Moni Eh. réalité aza mpe ndenge aza bongo, ayebi ke Wera osali mabe moko boye. Ya nini? Yango wana Adolphe alobi yango. Soki Wera asalaki mabe moko, mpona ekima akomba Kofi na podium, na plateau. Na ya Wera bakima. So bate komba wana kimaka te, mais so babika Kofi Olomide atelemi, akei, abetelanga lisolo moko songi songi. Adolphe wana ke Kofi Olomide abengaka ye na hotel, akuta ye na mwasa mise monene ya Congo, bakoyi na kati ya hotel. Kofi Olomide kupa moke torse nini, mwasa ya mise na Congolais na esu yeme na tolo. Adolphe Ndabetela. Tozala ngai pauvre Babia, tozala na junior na Kimbangu kuna. Ntango ayaka, tofandaka journée yango, nayebaka so nayebaka, namona pene toza pene te. Photo ngo na olakisaka so na obosana. Bato tozala na bango te, akanga biso mpe photo jour yango. Abebi biso so okomi kaka na hotel, hotel tunda kaka nga porte nakangi te, fungola moko okota. Oh, légende. Hein? Oh, légende. Légende, ouais. Kofi Olomide. Ya légende te, tobeta masolo Adolphe bobobetisa. Akomi kuna, afungolaka bomba moko ba amoni bango na momi moko. Ah, mama, oh vie mobenga nde bona bengo wapi? Tokomi tokutanaka spo toke studio ta kena na oso omoni mabe. Oh, yo na okata mama mutu te, batali yo mama mutu azalaki elenge abi via, nazoyebisa ye bongo. Akuta nani na chambre na mwasi ya moto? Akuta Kofi Olomide na mwasi ya leader moko ya Congo. Nani? Adolphe. Adolphe Ndabetelaki yo? Abetela biso, tozala na mesa biso nyonso. Oyo ya télévision? Soki olingi na kopesa na photo, tofandaka jour yango. Masolo balabala. Junior. Mwasi yango. Atanga kombo, atanga. Atanga yo te? Atanga te. Alobi akotanga kombo te, abi esala eloko kaka esalaka ye na Kofi yango wana. Eloko Adolphe ayinela Kofi, so akoki komba ya Kofi na émission yango wana. Soki ndenge aza na mwana mwasi wana, ezalaka nani? Fo oluka so bapire oyo azalaka bango na miziki. Ya Wenge. Voilà, merci à vous, notre internet. Voilà, ça dit plaisir. Vos commentaires, ça la biso bien. En tout cas, vos appels, et autres, ça la biso plaisir. ABC Moïla, papa Marcelo, bon séjour à vous depuis Portugal. Voilà, un grand merci aussi. Et bon séjour à celui qu'on appelle BBC Aigle, le patron, Dadi, on fait le, et toute sa famille, mère Naomi Poutou, et surtout là-bas, ça la biso plaisir. Les mots, David Wembe, le commando breveté, lelo totala Wera lelo akomi légende, aza likolo, azomema lumière na ye entre Ferre Gola et Héritier Watanabe. Lelo, qui détient cette lumière à le roi de la forêt sur le plan ya plan, sur le plan stratégique, sur le plan musique, sur le plan spectacle, entre Ferre Gola et Héritier, qui détient cet pouvoir oyo azomaintenir yango avec des actes oyo eza palpable pour prouver biso yango? Bato internet baza na posa ya réponse. Carlos Kabal na kati oyo kutu, mais Nga na koloba eloko moko boye kote David awuti. Voilà. Soki na biso David abaka o performance ya Wera ya koyemba, biso toyebi depuis Maison Mère ezalaka Maison Mère, le roi de forêt aza moto atikaka bapeti na ye bazala très à l'aise na podium, bacomprendre ke bazali. Biso tozosala makambo oyo bana bazosala lelo te. Kote bafungolela bango bamitema, bafungolela, batikala bango chance bayemba, bango bazolingi koyemba kaka bango moko. Le roi de la forêt, otala ye concert te, le roi de la forêt abete banzembo ebele, ayembaki boyeboyi mingi banzembo. Le roi de la forêt ekenda na bavocal, alingaka keno ndenge nakumbi bapoule na nga, bato mpe bacomprendre bango. Eza te lokola baorchestre misusu, banda concert bandaki, leader ayembi ye moko na bato oyo bano bayaki na misusu. Nganda azalaka banda ayelaki kere wana. Non, David, ntango bateke na kotia ye kaka moto ayebi, po toyebi déjà ke Ferre azalaka, Héritier azalaka, Kingandi azalaka, ebongo bano baza pembeni na bino, po lelo bayeba bango, bango mpe batikelaki bango espace. Kelo fo boyoka mpe Ferre azalaka, fo boyoka Kingandi azalaka, fo boyoka boye. Eloko wana fo bolukaka komaintenir yango na mitu na bino. Mais pas Ferre mpe Elisa azali, abetaka maboko. Abetaka maboko. Maboko azali. Même si na vocal moko bakotikele 4 vocal na concert. Azali. Naye te, so omona daya concert moko ya 4 azali. Ozo comprendre? Donc faut comprendre babiloko wana. Mais biso ezalaka mpena omona babeti na concert si chanson, momona musicien moko aza daya 4, 5 vocal. Ozo comprendre? Bazotikela ye ta na ye mpe alakisa bato. Bato nyonso bayaka na concert, balandaka motu moko te. Misu baye balandi le roi de la forêt, misu mpe bayaki, balandaki Bill Clinton, balandaki Ferre, balandaki Héritier, balandaki nani. So ntango aye, moto oyo alandi, batikeli espace ta yoka ata moto oyo alandelaki. Abwakaka dédicace ya pamba. Ozo comprendre? Il faut biloko mosusu, malgré to eza sujet tokolobela yango, mais tokosolola yango mpena na ndenge sikoyo tosolola yango po totalisa sikoyo mokili. David Wembe, lelo bana na biso ya maison mais babeti bagrand salle, badouble Zénith, babeti baBercy, babeti baspectacle makasi na le roi de la forêt, mais baza na kobanga ya tata. Babiki tata oyo baconcert aza nyama mabe oyo nakoyebisa yo. Et puis bato bazelaki te oyo bamonaki na arena Grand Paris wana. Bato bayebaka baviesi basili baliki kaka bango, mais esika bafandi na bachambre na bango, baofanda pena bamisi na bango, aza mystique, tosakana te. Donc yango wana nakoloba kaka. En tant que communicateur, ozokoka badédicace na yo ere otali baévénement oyo Ferre apreste na Paris, Adidas Arena, ING, otali mpe baévénement oyo Héritier Watanabe na Dome de Paris et na place oyo tobeta dernièrement awa. Voilà, en tant que moko ya bacommunicateur et surtout moto oyo ovandi na place musique elambamaka, place oyo babimisaka bato, ekomando breveté, lelo nani aza na batrace ya le roi de la forêt? Répondre bagaulois na baspiritas. Voilà, opesi biso bapoint, badiférence mpe esala bien, et puis oponi badédicace na yo. Et David totikeli espace mpo adédicace bato na ye basokendaka émission Masolo Balabala. Bandela so question, bato bayoka mpona ye naloba. Qui mérite les traces des rois de la forêt entre Héritier Watanabe et Ferre Gola, sur le plan plein, sur le plan stratégique, sur le plan musique? To toyebi ke soki ye poto, bato basombaka bilamba, balataka, bayaka na concert na ye. Vérité, image ezali. Mais vérité eza moko. Voilà. C'est Gladi Ngiama. Gladi Ngiama. Gladi Ngiama, musique asala musique te. Osala mpe musique, bomona te, asala musique na baaméricain, aza mpe lisusu manager ya papa na ye. Epa aza seule fille ya oyo bamusicien babotela lelo, bapanzelaka biso sango ke bamusicien bana bango babalaka te, babala bana bango na babutu, basala bana bango boye. Tomonaki lobi bato nyonso, bato basepeli, bamonaki baye kodote mwana na biso Gladi Nyama. Basepeli mpe bamoni absence Adolphe ezalaki wana etange papa. Bon, lobi nde tolamba mpona badesu te, ye alingaka mpona badesu, ye tomona badesu te. Ozo comprendre? Bato bayaki, basepeli, bomoni mpena ke non, mwana artiste monene azobala. Ozo comprendre? Donc eloko nga nakolobaka yango wana, biso okenda na polémique te. Donc nga nalobi moto alandi Wera ye moko, c'est Gladi Ngiama. Okimaki. Merci à vous, j'espère bien osala bien badédicace na yo. Voilà. Badédicace na ngai, donc napesi mbote na PDG Alain Bagata Bwala, balobi moto ayeli biso agence kitoko na kati ya mboka, la manne du ciel. Balobi PDG Alain Bagata Bwala. Bagata Bwala. Angola esepeli, donc Kinshasa esepeli, Brazzaville esepeli, bientôt transfert automatique na seconde. Na seconde. Eleka baotya mbala moko na kozwa. Donc kuna eleka te. Te, bato na biro. Eza na plus de 17 mamero, donc ozobenga oyo kuna okekutana aya mbala moko. Donc PDG Alain Bagata Bwala na agence la manne du ciel, bambote na place ozali. FCC mobimba, commença par IMA, mokonzi ya mboka Paolo dos Santos, guerrier mboka. Patron. Patron. Donc soki toumela pembeni ye mpona kozwa eloko yango te, jour tokozwa yango, bakomona biso susu te. Entrepreneur. Entrepreneur, et puis ye moko aza na baempresa. Voilà. Ezaka nini, guerrier? Guerrier sécurité. Biloko ya bongo, esoko kopesa biso logo, tozala na logo wana. Donc soki toumela boye na plateau mpona tozwi biloko te, soki tozwi, bomona biso susu te, po ye azelaka le biso ya mosela. Parlons de Santos guerrier, bazalaka bongo na Bodi Matadi, l'Union européenne. Otali mwana mobali swe lokwa bakati ye na Union européenne. Abimisaka ero lokwa. Voilà. Ah, Bodi Matadi, mutu na ngai, nalela ndenge nini. Bambote pa grand Ben Willy le Gabonais mosika na Brésil. Ibudidi nene bambote na yo. Namoni koko maleka prêtre mwana liboso mama atikela biso. Babia supporter na charge na biso. Yala bakata ya moke swaka na lisu. Voilà, koko maleka prêtre. Voilà, apesela mambote na boss João, hein, kapesa na agence mobimba GGKS côté bakazozo ba visa na ya nyongo. Le mikolo GGKS oke bapesi yo visa ya nyongo pro futi. Eh, donc bambote bato nyonso bazalaka kuna namoni bongo petite sœur propre Josi Putuville babi mikolo bapekisi ye kotambola aza na un mois kotambola te gouvernement aboyi mpo so atamboli kobanda Annecy ti akoma Paris donc bitumba ezobimaka na nzela ba accident ezoleka mwa trop bambote na place ozali Dieu merci Kimbangu plus que Satan babi seul africain oyo Satan asenga bazala ba associe maboya mpo aza plus que ye atindi Lucifer Lucifer akei alobi na Lucifer na obenga bino nsima Dieu merci Kimbangu plus que Satan. C'est le nuit maître Kota. Eh yeah, ok. Eh mm. kende après 5 jours te yo yeka le même jour ozwi solution. Oyo na botaka te. Oyo na awa na Luanda bino bala problème ya kobota oyo misala balongolo oyebi te oyo joueur na koka soki otya bi te. Dieu merci Kimbangu tozozala nde na mboka bientôt. Amelia Mwanda mama présidente ya ba Spiritas Amelia Mwanda babi merci na oyo ozosala bazalaka bongo na Helena Mwanda sans oublier Michel Bakala mosika na États-Unis donc peselaka mbote toujours Amelia Mwanda mama présidente aleki bato tout bazalaka na mboka oyo Bénédicte Lokoki les courtes jambes chargées babi mwasi aleki basi tout bazalaka na matonge wana donc bambote ABC Mandela Ngwaila papa na Marcelo babi Europe esimbami na maboko na bango Donc ye akanga kobanda Paris ti na Porto ya Portugal donc bazalaka bongo na DDC Aigle ya Naomi Mputu ba mbote na place ozali Harry Sesele na kati ya soyo moteki mituka kitoko na kati ya soyo wana et pourquoi pas napesa triple président ya mboka Papi Mavinga Papi Mavinga président président toyokaka président banda banda kobwaka ya solo Papi Mavinga na bureau Papi Mavinga na bureau tindela ye message kabalo kaka Yo osalaka lokola mundele salaka ndenge awa bato nde bayoki boye bando tyanga panzi likolo président donc bazalaka bongo na Adolphe Ntimba la noblesse dans le sang oridoze na maboko donc pichu nzembo na mosika grand frère propre mosika na Paris donc bambote na place ozali tokoma na biso na kosukisa référence moko oyo bato baliaka biloko ya lelo oyo bato baliaka biloko ya moto ezobela mpena yo moko ozotala olie mpena eloko oziki na matama eza ntango olie ozoka malili na monoko plaka na banda esika esimbi Angola mobimba bato bazouta soyo kolia awa bengela partout bazoya kolia awa na Switzerland ti na Switzerland bazosala baporte esoso plaka na banda balobi awa makambo nde esika efandi donc namoni bongo Jogo Landry Vita babi jeune moko banda ye mboka oyo donc mboka eza pena na esengo ya komona Jogo Landry Vita mobala bato ya Jemima Kami bazalaka bongo na Eli Mayedi ya ya terre bwala donc bambote na bino place bozali et puis namoni bongo mpona kosukisa ya Willy Pesel nef mundele ya Willy Pesel obeti ekoti azalaka bongo na CG Igedi Fumu na Paris bambote Abigail Wakam Sabine Abigail Wakam na Kabalo bazobwaka ye te Abigail Wakam mwasi oyo ya chante Tour Eiffel couleur jour akomaka Paris mbote na yo donc tosuki na biso wana merci beaucoup na bato tu balingaka biso donc nayebi te soki nani tobosani. Voilà David Wembe un mot commentaire surtout faut assurer bato ke deuxième partie ezali ya sujet oyo ya bana oyo baosala fierté oyo bazo hériter Voilà, ba trace à le roi de la photo. On continue dans la deuxième partie, toujours dans Masolo Balabala et Beka Puning. Voilà, le remerciement na ça bien et surtout mon message na bato balingo ya kolia na plaque da banda place nini eza référence ya mboka. Voilà. Ouais, na plaque da banda toza juste na ambassadeur ya tag. Okay. Donc na mars place obunga kutu te, ambassadeur ya tag. Ambassadeur ya tag kaka. Dès que okita na ambassadeur ya tag, omona biso. Soki okiti na ngambu ya moto awuti Roche apo akende congolaise okita na ngambu obwaki kaka misu no boye omoni omoni placa da banda soki owuti congolaise okende aeroport dès que ozokita kaka facilité mbala moko placa da banda toza heure nyonso benga biso sala réservation na yo okolia biloko oyo nyonso yo olingaka benga biso nde ekosala bien merci beaucoup na bato to oyo balingaka David Ewembe balaitaka Jean Lorenzo na mboka oyo tosuka besebese na bière bolamu eleki ebele kota masolo ya balabala ekosala bien. Fiston Mukenda beta sud Angola depuis Etats-Unis totika bato wana te Fiston Mukenda beta sud Angola depuis Etats-Unis totika bato wana te to continuer na bango kaka merci beaucoup à toi boss le petit Ebu. Ah! Boss le petit ebo. Tatambolaka na Ah, mtatambola kasha déjà na poche. Yo so kutani na yo ya ndiango mbala moko. Boss le petit. Ah, Kota Boss le masola Petit. balabala, abenganga, tosolola, tosolola, ekosala bien. Kito Travel, PDG, PDG, kota masola balabala, ekosala bien. Bato tu balingaka David Yombe, nga mpe nalingaka bino. Ah, Carlos Kabalo. Voilà. Nalingaka o. Merci. Atise le sénateur, nalingaka o. Merci à vous, merci à la grande famille. J'espère que tout est bien qui finit bien. Donc, de bonnes choses ne durent pas. Il y a une deuxième partie de cette émission. Voilà pour cette dernière question. Oui, salut Kelelo. Tout se limite dans voilà, parce que nous dans la deuxième partie. Restez toujours connectés et surtout, il faut s'abonner massivement. Et à nos abonnés, pour qu'on s'abonner directement à Masola Balabala. Et surtout, il y a des abonnés aussi. Il y a Masola Balabala, ouais, directement à VK News. VK News. Pour recevoir plusieurs informations grâce à cette collaboration où nous allons avec le commando PVT Vraiment. et David Ewembe comme d'hab à la réalisation. Je dis merci à celui qu'on appelle Chris Cross Miyavanga. Chris Cross Miyavanga, ouais, vraiment. Donc merci à ma partenaire, tout va soutenir la biso, na mosali te big antumbu mille appartements depuis la ville de Luanda. Donc à toute personne déjà on va dans la posa on va passer un bon moment na bino na ndenge Angola Luanda. Donc voilà, ndenge toyebaka kala masolo ezalaka, donc masolo référence ekoma awa, place nini oyo bastar, baresponsable, bapatron, baentrepreneur base retrouvaka na plaque na banda. Donc voilà, ici c'est la qualité. Veuillez nous contacter na banuméro et surtout affiché wana. Tosala te surtout na TikTok mpe na baplateforme nyonso tu toza nango, même na baapplication oza libanda na mboka, oza na mposa osala commande na yo, donc okoti na appel, obeti déjà, tokozala wana d'ici là mpona oservir bino partout place oyo bokozala. Surtout prochainement, comme d'hab, sur VK News et Masola Balabala TV. Donc voilà, Cross Mbiavanga, merci à la régie. On se retrouve prochainement, toujours comme d'hab, avec David Ewembe. Donc, j'ai tous les bana mike.